Koyebisa sekele, mokapo ya 12. Elembo moko ya monene emonanaki na likolo. Mwasi moko alati moi lokola elamba, anyati sanza na makolo na ye, mpe alati ekoti ya bokonzi ya minzoto 12 likolo ya motu na ye. Etikalaki moke abota mwana, mpe abandi kolela makasi mpo na pasi ya kobota. Mpe elembo mosusu emonanaki na likolo, nyama moko ya monene ya somo lokola nyoka mpe ya motane. Yango ezalaki na mitu sambo, maseke 10, mpe motu moko moko ezalaki na ekoti ya bokonzi likolo na yango. Mokila na ye ezalaki kolongola eteni ya misato ya minzoto ya likolo mpe kobwaka yango na mokili. Nyama wana ya somo azali lokola nyoka etelemi liboso ya mwasi oyo alingaki kobota mpo alia mwana na ye ntango akobotama. Mpe mwasi yango aboti mwana mobali oyo akotambwisa bikolo nyonso lokola mobokoli ya bameme atambwisaka bameme na ye, kasi nzete na ye nde ezali ya ebende. Bongo Nzambe atomboli mwana wana na likolo mpe atii ye penepene na kiti na ye ya bokonzi. Mwasi yango akimi na kati ya esobe. Kuna Nzambe abongiselaki ye esika mpo azwa biloko ya kolia mikolo 1260. Bongo etumba ebimi na likolo. Mishele na ba-anjelu na ye babundi na nyama ya somo. Nyama yango na ba-anjelu na ye babundi na bango mpe. Kasi nyama ya somo elongaki te. Yango wana bapekisaki ye na ba-anjelu na ye ete bafanda lisusu na likolo te. Babenganaki nyama monene yango na libanda. Ye nde azali nyoka ya kala, oyo babengaka Zabolo to Satana, oyo akosaka bato ya mokili mobimba. Babwakaki ye na mokili elongo na baanzelu na ye. Bongo nayoki mongongo moko ya makasi euti na likolo, elobi: Sikoyo Nzambe na biso abikisi biso, alakisi nguya mpe bokonzi na ye, Kristo na ye mpe alakisi bokonzi na ye, mpamba te babengani moto oyo azalaki liboso ya Nzambe na biso butu moi mpo na kofunda bandeko na biso. Bango nde balongi ye mpo na makila ya mwana meme mpe maloba ya solo oyo bango bazalaki kosakola na bato. Bazalaki kolinga kopesa bomoi na bango mpe bandimaki kokufa. Yango wana, yo likolo na bato nyonso bazali kuna, bosepela. Kasi mawa mingi na mokili mpe na ebale monene, mpamba te Satana ayei kokita epai na bino mpe atomboki na nkanda mpo ayebi ete ntango na ye etikali moke. Ntango nyama ya somo amoni ete babengani ye mpe babwaki ye na mokili, abandi kolanda mwasi oyo abotaki mwana mobali. Kasi mwasi yango azwi mapapu mibale ya ndeke moko monene mpo apumbwa te na esika na ye oyo ezalaki na esobe. Kuna bakobatela ye mosika ya nyoka wana mpe bakoleisa ye mbula misato na ndambo. Bongo nsima ya mwasi wana, nyoka abimisi mai na monoko na ye lokola ebale monene mpo ete mwasi azinda. Kasi mokili esalisi mwasi wana. Mokili efungoli monoko na yango mpe emeli mai oyo nyama ya nsomo abimisaki na monoko. Nyama ya nsomo atomboki mpo na mwasi mpe akei kobunda na bana na ye mosusu. Ezali baoyo nyonso batosaka mibeko ya Nzambe mpe bandimaka sango ya solo oyo Yesu alakisaki bato. Bongo nyama ya somo akei kotelema na libongo ya ebale monene.